Balandi HP Media, manaka ma bino bosepelaka bongo kolanda kumuntula mowumbu na bino, mosali na bino, mwana etinda oyo ayaka wana mpo na kosala oyo bino bosengi ye. Nazali ngai moko te mokolo mwa lelo, nazali na ndeko Dede Miongo, tata mandefu ebele, mobali ya mwindu afilma matanga Jésus. Tozali na wapi? Na quartier Yolo Nord, na commune ya Kalamu, kasi na avenue Lukeni. Tokutani na mama moko, kombo na ye mama Maboso. Ye azali koleisa Kongo na malemba, ndenge bambuza balobaka libuli ya limbai moseka. Lelo tokosola na ye ndenge nini basalaka malemba. Maboso nzaweni nzali kwani odi opele yo pele. Ah, Maboso, lelo tokotala yo kumutula be kotala yo, tosola nanu. Yo ozali mwana ya mboka, toyeba ndenge nini basalaka libulia. Obetela biso ata lisolo, basalaka malemba boni, ebongo mokolo ezali koya tokokende na yo na mai, totala ndenge basalaka. Oyo tozali na nini awa? Tika nanu. Melaka. Obete maua egunza maua bana buma e obuta maua ebete maua guza maua e mao. Oh, ya solo nzaweni na bana nyonso bakotala biso, bangala nyonso, bambuza nyonso esika bozali. Tolobi ete lelo tozali na Maboso Mangongo oyo aleisaka Kisasa na likambo etali bongo libuli ya limbai malemba, lokola bolobaka. Abeta biso mwa lisolo ndenge nini basalaka malemba. Toyebi ete lelo tozali na mai te, kasi kolakisa biso mwa moke mpo toyeba. Maboso, mpo na kosala malemba esengaka kozala na nini? Eyali ozwi tike, okomi na nini na nina, okiti. Soki okiti, otuni basoda, balakisi yo. Ntango okóma kuna, ngombe eyali, okamata biso nyonso mpi bakondima bana oyo balingi biso. Ya solo. Kasi oyo tomoni osimbi nini? Lakisa biso mosala oyo. Oyo babengi yango nini? Oyo babengi malemba. Malemba eza songo te? Eyali malemba. Oyo malemba. Songo bosaka malemba ezalaka na nkombo nango. Malemba ezali songo mpe ezali. Oyo nde malemba. Na mbuza bobengi nini? Libulia? Libulia kpesu kpesu. Olele kpesu kpesu. Olele kpesu kpesu nkan nkan. Ya solo. Kpesu alo. Ah, ya solo. Totala palola mwa moke, Maboso, tomona mwa ndenge olongola moke, tomona linzanza wana. Sala mwa moke, tomona bandeko batala mpenza ndenge nini elongola mwa moke. Sala mwa moke. Kotungisa nga boye. Na kotungisa yo, lelo tozali na Maboso. Tokobakisa nkoi mosusu oyo tosisi. Tosala nanu. Bana poto, na kasi ete bokolanda Maboso, ye aza mbunza ya bangala, bazalaka boye, bazalaka moto moto. Bomoni ye kosala. Olibuya olibuya bisamani yo. Ya solo. Yenga yenga yenga, supa malonga eumisaka fufu te. Tolobi ete tokoya mpenza kosala na Maboso. Lelo apesi bino kaka mwa gu, tokoya mpenza bomona ndenge nini basalaka malemba, mpe tokolia mpenza malemba wana elongo. Kasi Maboso, malemba wana mpenza baliaka yango na nini? Oliata na likayabo, oliata na bitekuteko, suka wana ata na pondu. Na ata na mpondu. Ya solo. Maboso, bandeko bazali kotala oyo esika nyonso, bambunza bakolanda oyo na Mpoto, na Kisasa, opesa bango mpenza mbote na kimbunza mpo oyebisa bango te olingi bango na kimbunza, ekosala bango malamu mingi. Ngako nali mbuzana linga ngani nalobaka te, nga nasalaka malemba olibuya e mama ye mwana o buka. Buka ya solo, buka wana esepelisi Yaniki Ntula akotala biso na Mpoto. Buka buka na Mado Spaghetti mondela bamongo ekabaka baloboko pete lokola malemba bambunza, lokola libuli ya Maboso akosala loboko pete wana esepelisi mama GH na Londres azali kotala biso, mama BT na Allemagne azali kotala biso, papa Edo Amani libanga na zelo koyeba eza kaka soki abeti libaku. Bomoni mama Maboso ye wana elongo na libulia. Nabosani te Rite chocolat chaud, chocolat d'Afrique, mwasi pembe koleka miliki na France, topesi yo mbote, hein. Leticia Tembe, Leticia Temba wapi epai tozwami kuna na Afrique du Sud, na pepi yo mbote. Papa Matu na États-Unis, papa Matu na États-Unis, motema ya mama Blandine, tolobi ngo tinda bacompteur na yo, olingi otinda bacontainer wana. Bomoni ye wana Maboso azali kokoba obe na badanse, ye wana bomoni ye wana. Nabosani te ndeko Carlos na Yolo, topesi ye mbote. Bino bana nyonso ya Mpoto, Arnold Jerebendo, Tanya Mbudi, napesi bino mbote kuna. Nabosani mpe te Magi Mopwatei na Brésil azali kolanda biso. Maboso. Mangongo ya kopesa mwa mbote na bandeko te. Oza mwa bandeko kopesa mbote oyo bakotala yo, mwa mbote na nani? Bandeko botekaka na bango, baninga na yo, sotanga bakombo, pesa bango ta mbote bakotala yo sikoyo. Opesi mbote na nani? Bango ayalaka pe. Eh, esika nyonso bazwami, pesa mbote. Ah, bayali baba. Bazala baba, pesa bango kaka mbote. Nakopesa bango mbote. Mbote ni nga nayali na koko na ngai. Koko na ngai akotala nga lelo. Ndimaka mbote na yini. Ya solo. Ya loki te mbote ya maboso, olobi tokangi maboso mpenza na mosala. Ye azalaka bongo, ye azali maboso mongala, eh, mama Libulia oyo aleisaka mpenza Kisasa na Malemba, ye azalaka bongo. Dede Miongo, papa mobali mwindu, mandefu ebele ebele ya mwindo. Dede Miongo afilma matanga Jésus. Momoni Libulia, tokokende na mai mokolo ezali koya mpo na bomona ndenge maboso mpenza bakitaka na mai, ndenge basalaka Libulia, ekozala likambo mingi. Ye maboso tolaki bango bongo te. Ezalaka bongo te. Mwa liloba moke na Kimbunza, toyoka mwa liloba moko na monoko. Mbatokeka kemanza wene. Maonka manko. Mantia moto te. Koko mbaka ya kiana andi nimba. Ansomika mama ko yoshishe kikingba. Ya solo, tembe na mbula okopola. Basalaka tembe na mbula te, wana kombo akumutula sika. Tembe na mbula okopola. Bakana mbeli bazoka, ndeke ya soyi na nzete akolala wapi? Bapesa mbwa nyama akabola, bateka moyibi mpo basomba ndoki. Nkema atalaki ndenge makako aliaka mondenge te, bamataka bwatu ya makoko makolo ngulu te. Ebongo liboki ya mpondu natindelaki yo epa ntaba, omonaki yango? To mosuni ya ntaba natindelaki yo epa nkoi, ekomaki? Ekomaki te. Tolobi ete likakwa mokolo akweyaka na etape elemba te mpo ayebi zamba oyo eza kumutula maboso. Tomonani tobi na ye, ye aza mongala solosolo, mwana mbunza, moseka na mbunza. Tokolia malemba bana mpoto. Tokomonani mbala nsima. Matondo mingi. Yenga yenga.